Je vous salue tous dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Le kola bomesano soki tobimi liboso na bino ezaragiste pona ko pesa na biso ba mise au point ya immense oyo mazali koleka concernant station oyo wapi eslai ko la biso katikati na moka na yango na sengi bolimbisi pona koyeba kokota katikati o bandako wabino na sans permission kasi ezalaki bongo important koleka juste kopesa na biso information mai wapi mai mazali koleka na biso katikati na moka ya Irlande précisément na Dublin pona toyebi malamu lolenge nini tozali kopase vraiment ba période oyo na motema pasi na mitema ko zokisama yango tozali na mawa katikati na communauté tozali na pasi mingi ya koyeba kozonga lisusu liboso na bino mpona koyeba korendre hommage ya ndeko na biso oyo asili kotika biso depuis mokolo ya le 9 bongo bandeko topesi na bino mbote lisusu boni ya koyeba koalerte na biso ya koyeba koyebisa na biso mai boni lolenge nini lolenge kani mai mazali koleka katikati umoka lolenge nini organisation mazali koleka bongo na kombo ya famille na leko pesa la biso mote pe matondo pe melesi na lolenge nini oyo bozali koya kobonzela mawa na bandeko oyo ba siliko bungisa wabango papa leki yaya tope kulutu oyo azalaki cher mingi pona bango pe vraiment pona biso katikati na communauté na biso katikati na mboka oyo bongo epesami na ngai juste kopesa na biso information ya lolenge nini mai oyo mabongiselami to pe na lolenge nini mai oyo mapesameli na biso boya koyeba kopesa ndingisa to pe kopesa oyo babengi communication mpona koyeba lolenge nini makambo mazali bongo okendela bongo topesi lisusu lokumu nkembo na nkolo yawe oyo apesi biso lisusu nga na yo sufe na ntongo mwa lelo mpona koyeba kosola elongo na biso bongo maimanso mazali koleka na lolenge ya malamu lolenge nini baprogramme nyonso ezali kosalema tozali elongo na bandeko manso makambo manso mingi ezali kokendela bongo tozali koyebisa na biso bandeko na kati na communauté congolaise communauté angolaise to mpe bandeko na biso ya Brazzaville to bandeko nyonso oyo tolobaka lokota na lingala tozali koyebisa na biso banso ete esengeli na biso tomonana vraiment esika wapi matanga ezali kolekela kuna na église ya la grâce oyo ekumbameli bongo na mosala na nkolo papa na biso pasteur Luki Yvon bon oyo tozali kuna mokolo iso na ngonga ya jome na libwa kino na ngonga na jome na mibale na mine ne tozali kokutama katikati na esika na basali na nkolo oyo bazali kokabula maloba na nkolo elongo mpona koyeba kobonzela bandeko oyo wapi basili kobungisa oyo azalaki moko katikati na bango mpe na biso kasi toli kopesa na biso hommage oyo na ndeko na biso Albert Mala oyo alekaki koyeba kotika biso na mokolo ya 9 ya sanza eyetoali oyo bongo tosengi na communauté kaye ezali vraiment kobouge te kaye ezali vraiment kokende na malembe yango tokosenga na biso na kombo na nkolo toleka bongo toyeba kokotize vraiment mpona koyeba kolongola charge oyo tomoni boni tosilaki kokutana na maye mosusu oyo esilaki kolekela biso kaka na mois passé tosilaki kobungisa oyo ya biso ndeko lisusu ezalaki Eric Sulambi tomonaki mobilisation nini oyo bandeko bosilaki kosala mpona tosila kokokisa monta oyo tokokisaki oyo ezalaki bongo ya 20 055 euros kasi bolingo wana ekontinue katika na biso soki tokokisaki monta oyo ya 20 055 euros oyo ezalaki bino nde bosilaki kotia mosolo oyo bino bosilaki kotia mosolo oyo mpo maimanso oyo eleka lolenge oyo maimanso osilaki koleka kasi tomonaki wapi lolenge nini badifferent area to basecteur ezali différent soki kote ya blanchissant a basengeli biso na badepense ya pompe funèbre na 5230 euros kasi kuna basengi dans les 7000 et quelques bongo kaye ezali vraiment kokende malembe
tomoni lolenge nini na makambo oyo ya Eric Sulambi totiaki mbongo tozala toujours na bolingo wana na motivation wana pona to travailler na bino elongo na biso na transparence pona koyeba kokangisa 20 055 € oyo tokangisaki tomoni mpe ndenge nini mbongo oyo elekei na koyeba kokaboma tomonaki sur 20 055 dépenses na biso tosalaki ezalaki 6 704 et puis le reste na biso ya 13 351 oyo etikalaki ntango tovandaki na mokolo na suka tomoni lolenge nini oyo esilaki kokaboma tomoni 13 351 na lolenge nini ekabomaki topesaki 3500 na Pierre Tombal bongo topesaki 100 moko ebandiko bamelaka masango bamelaki na mokolo topanzanaki mpe toyaki kopesa 1500 epai ya famille ya epova na biso riko bauti na Belgique mpe toyaki kopesa 2500 epai ya bana na yo batikalaki mpe lisusu le reste ya 400 € etikala na biso tofutaki 250 € oyo ya nyonga moyo ezalaki nango mpe 150 totikalaki nango esika oyo tolobaki sale babengaki biso na ntongo mpona tokende bongo kosala nettoyage basalaki nettoyage bongo topesaki 100 €. Bongo 50 € etikalaki fale bapesa lisusu moto ya nyongo mosusu ni moto wana boyaki kozwa mbongo wana nde 50 € etikalaki epai ya ndeko azalaki charge na yango. Voilà oyo ezalaki exemple malamu oyo tosalaki kopesa vraiment kati na communauté na mai oyo esalaki koleka ntango tosalaki makambo ya ndeko na biso Eric Sulambi na transparence nyonso totambolaki elongo na bino bandeko na lolenge nini oyo bolakisaki botosi limemia mpe mopiklikiti nyonso oyo bolakisaki kozala elongo na biso na memanso elongo na basali na nzambe ndenge nini makambo oyo mayima lekanaki kasi nzambe asili kopermettre lisusu ke tobungisa lisusu ndeko mosusu bongo na bondeli biso na kati na communauté na bolingo na nkolo na bolingo vraiment ya communauté ya bomoko ya unité toleka lisusu koyeba kobouge kaye oyo eleka bongo na koyeba kobouge mpo na mokolo na le 25 na 11h je dis bien le 25 samedi na 11h tokende bongo kunda ndeko na biso na Lilita kuna na mboka ya Tala bongo programme na biso pour le moment ezali boye le 22 mercredi le 22 ne tokoyeba kokende na pompe funèbre tokopesa na biso adresse kuna na mboka Tala à partir à 15h 18h pour na koyeba kotala nzoto ya mowei na limemia na botosi na respect nyonso lolenge tosilaki kosala po biso bana Irlande tozali vraiment bana botosi koleka na mboka na Europe nyonso lolenge to organizaka ba makambo oyo ekwelaka biso bongo na date le 22 na pompe funèbre oyo ya Tala tokopesa na biso adresse tokokende kotala nzoto ya mowei de 15h à 18h bongo ko permettre bandeko nyonso oyo basalaka babongisa ngonga pe ba mama oyo bazwaka bana na classe babongisa ngonga mpona koyeba kokutana biso le 22 na mokolo na mercredi ya mwa oyo to ya sanza oyo ezali biso ya sanza ya zomi na moko oyo ezali biso mpona koyeba kokende kotala nzoto ya mowei to korande dernier hommage bongo ntango ekoma biso na mokolo na le 24 bongo tokokende biso nyonso na kailemo na meme esika oyo esika wapi tolelaki ndeko na biso Eric Sulambi tokozala kuna butu nyonso ya le 24 vendredi wana bongo samedi ya tongo na yango na 11h de tokolongo wana mpona kokena Lilita mpona koyeba kotika ndeko na biso na adresse na ye ya suka bongo toyi kolobala boye ndeko oyo akufi azali bongo ndeko oyo azalaki molingami kati na nkolo oyo azalaki médecin chrétien peut-être mingi bayebi te na zali koprepare ba image na koyeba kobalanse ba image wana mbala ya sima parce que ezali na ba VH donc tokomona ndeko na biso oyo azalaki bongo médecin chrétien na église ya nzambe malamu ye azalaki koyemba azalaki mosambeli katikati na biso na balingomba na biso katikati na mboka oyo ya Irlande bongo na sengi na bakristo banso toleka vraiment sensibiliser dimanche oyo na l'église topesa bacommuniquer bakristo nyonso toyeba bongo kosensibiliser bandeko banso koyeba korande hommage ya malamu epai ya moko na biso oyo asili bongo tika biso depuis mokolo ya jeudi ya le 9 yango oyo ezalaki mayebisi oyo fale topesa na biso lolenge nini oyo tokoki korande hommage epai ya ndeko na biso oyo tobengi na nkombo ya Albert Mbala ndeko na biso atiki mwasi atiki bana toyebi matanga ezali kosalama na mboka na Angola
matanga ezali kosalama na mboka na Kinshasa, matanga ezali kosalama na Suisse, na France, na Allemagne, pe bandeko banso oyo bazali kosunga mpona badémarche oyo mpona bandeko bazali kuta libanda baya ko région de biso awa mpona koyeba kokende na mai manso oyo eleka na ndenge ya botosi. Yango tobondeli na biso banso bandeko vraiment totya loboko moko na moko na kaye oyo mpona koyeba kocontribue. Kasi tobosani te ya koyeba koremercie bandeko na biso ya tiango lisusu na mosala malamu mpe kitoko oyo bango bazali kosala koleka na président na bango président Riki. Vraiment longonia tomoni même na kaye toza na kaye oyo na archive lolenge oyo nini tosila kosunga makambo ya ndeko na biso Riki. Tomoni mpe kombo ya ndeko na biso oyo asili kotika biso na cotisation ya bana tiango. Donc ebana kite ndeko akoleka kotika biso na mokolo lelo. Yango tokosenga na biso bandeko vraiment bolimbisi toleka na esika matanga ezali kosalama mpona toyeba bongo kocontribue mpona mai manso oyo eleka na vraiment na lolenge ya malamu. Bongo topesi merci mingi na bandeko banso oyo bazali ko soutenir makambo oyo de près ou de loin pe lisusu oyo bazali na organisation lokola ndeko na biso José Sarkozy mobali ya molai oyo ya pembe pe lisusu ndeko na biso Laurent pe ndeko na biso Marcel oyo azali chargé ya banyongo banso oyo bandeko bazali na yango ya ndeko Mowei toleka koyeba kocontacter ndeko Marcel mpona leka koyeba kozwa balitige oyo nyonso mpona toleka vraiment kosala mai manso na ndenge ya malamu mpe ya boboto mpe manso aleka na ndenge oyo elongo bani na ndenge ya malamu. Bongo voilà nde bolimbisi bongo tozali vraiment koremercie lisusu basali na nzambe nyonso oyo bazali kosoutenir de près ou de loin mpe lisusu président éternel ya communauté congolaise parce remba na lolenge manso oyo makambo bazali kosalema vraiment topesi matondo mingi na baye manso oyo bazali koleka bongo na moke tozali kokoba na makambo manso oyo ezali koleka tokabwani na ndambu ya bandeko lolenge ni makambo mazali bongo kokende. Bongo mpona oyo etali bafoto lelo déjà tosi kosisa bafoto nyonso tokokota na imprimerie à partir ya lobi mpona koyeba koimprime manso oyo esalama malamu elongo na basala na nzambe manso ndenge nini makambo oyo ezali kokendela. Vraiment tika nkolo azala na biso elongo bolingo ezala katikati na biso soki ozali na posa ya mituna leka na koyeba obenga biso to mpe baorganisateur oyo bazali kobongisa makambo oyo manso bakoyeba kopesa yo information na limemia nyonso na kimia na lolenge nyonso oyo ya botosi oyo ezali malamu. Yango vraiment oyo ezalaki mwa moke oyo tozalaki nango lelo na ngambo na biso ya Kongo mokristo mpona koyeba kopesa na biso sango ya bakristo na moke oyo tozalaki nango na ntongo na lelo tozali na biso elongo lolenge nini makambo mazali kokendela nkolo azali vraiment kosunga biso lolenge nini makambo oyo kokendela nkolo azali kopesa kimia tika vraiment bolingo ewumela mingi katikati omabota wa biso na esika wapi ekutami biso na tango nyonso tozala na bolingo tolingana tozali bana ya papa moko tozali bana ya mama moko vraiment bolingo eleka katikati na biso pe nkolo aleka koyeba kosunga na biso apesa na biso limemia apesa na biso botosi bwania lolenge nini oyo koleka biso koyeba kobonzela to koyeba kokonsole famille wapi oyo asili kobungisa ndeko na biso oyo azalaki bongo boyembi monene katikati na lingomba ya nzambe malamu. Yango tosengi na baeglise nyonso oyo toza nango katikati na mboka oyo parmi les 48 églises oyo nyonso toza nango na mboka na Irlande vraiment tose sensibiliser bakristo banso boleka koyeba kotya loboko katikati na kaye oyo na lolenge kaka tomemaka makambo na suka tokoyeba kopesa na biso vraiment oyo manso mazali bakonte randi oyo manso mazali lolenge nini makambo makoyeba kosalema ndenge nini ezali kokendela molomolo kino tokokoma bongo na suka na ekeke. Na yango tosengeli so bandeko na biso banso oyo bazali bongo na baprovince boyebi lolenge nini oyo tosalaka boleka koyeba kocontacte papa na biso Evariste Marcel ou bien ndeko na biso Pasteur Laurent ou bien lisusu ndeko na biso Sarkozy na David oyo bazali bongo na organisation ya mai manso oyo bazali bongo koleka oyo etali bongo milulu oyo esili kozokisa bongo mitema na biso oyo esili kopesa na biso pasi mingi koleka na mubu oyo tozali na yango
tout ko bungisa bandeko zomi na moko na mibali 12 personnes depuis année 2017 où ils allaient vraiment pas si mingi yango sengi na biso to ressaisir occasion oyo et sengi na biso to zala vraiment la unité et sengi na biso to tambula na limemia et sengi na biso to tambula na obangi nzambe pona bomoko ezala katikati obiso yango oyo ezalaki bongo moi message moke tokoki kopesa na biso na mokolo lelo pona bandeko baso oyo bazuna ni bakuto bazuna ntango ya koyeba kokomela biso esika oyo wapi tozali kozala de 19h à 0h ou à 23h30 chaque jour na église la grâce esika wapi bandeko basile kopesa na biso esika pona koyeba kosangana kidon matanga ekolekana kubongo koyeba kosila pe lisusu tozali kosenga na bandeko baso oyo bazali ko mema biloko kaba mai to pe ba ji oyo bandeko bazali kokabula vraiment kolo alekana koyeba kozala bino to continuer toujours kosala malamu pona nzambe akoleka na koyeba komimonisa lisusu katikati o mabota wa biso na lolenge nini oyo tozali kosala bongo mai mazali malamu tika limemia kembo eumela katikati o mabota biso oyo ezalaki bongo wa bino ndeko humble serviteur ndeko alpha bongo oyo ezalaki annonce na mai matali oyo ezalaki bongo pasi wapi oyo esalaki komela biso na yango soki tona mituna to zanga te na koyeba kotuna mituna na limemia na bandeko oyo wapi bazali ko-organiser makambo maso tozali wana mpona kopesa soutien l'un à l'autre bongo tika nkolo na biso azala elongo na biso lipamboli na nkolo mpe mapamboli euta eleka katikati ya mabota maso mpe bolimbisi lisusu lolenge na sili koyeba kokota katikati bandako na bino na ntango oyo nasengeli kosenga permission te juste mpona koyeba kopesa na biso oyo ezalaki information oyo ezalaki très capital bongo mpona koyeba kozonga moke na mai oyo tosalaki kolekela tomoni lolenge elekelaki topesaki na biso kote seladi bai oyo bazoki kantu ladi ya makambo oyo elekaki te manso malekaki bongo na limemia tolobi oyo elekaki na limemia tozwaki 20 055 € ya matanga oyo elekaki bongo tosaka badepense 6704 reste na biso 13 351 nde yango esalaki kozala partage na bwania ya basala na nkolo oyo esalaki mama ya mowei na mboka ngola totimelaki 5351 € bongo lisusu bana na ye bazwaki 2500 bongo na ngambu ya famille ya papa oyo bautaki na belgique bazwaki 1500 bongo Pierre Tombal ezalaki bongo 3500 bongo bandeko bamelaka masanga bazwaki 100 bongo 400 etikalaki nde topesaki yango na bandeko oyo fale tofuta 250 ya mowei azalaki na niongo 150 etikali topesaki 100 na bandeko ya nettoyage bongo ntango tokomi na pont wana ya nettoyage ntango tokozala na salle vraiment bolimbisi toyeba kose porter en grand parce que balingaki koboya même kopesa salle par rapport à nettoyage oyo tosilaki kosala ntango tozalaki dernièrement omoni salle tofutaki 500 dernièrement mais mbalo basengi biso 600 par rapport à nettoyage mayema silaki koleka liboso yango tomi koalerte biso bana na nzambe vraiment mayema kweli biso ezala vraiment tike na mitema na biso na moko mpona toleka bongo kosala mayemanso na ndenge ya malamu na ndenge ya boboto vraiment nkolo apambola basali na nkolo nyonso na unité na bango bazali komonisa ntango toyali komona pasi ya boye mpe nkolo akanisa na bino paso oyo bozali koyeba koleka chaque pokwa mpona koyeba kocontribue na memanso oyo koleka tika ete nkolo na biso azala na bino kimia eumela katika mabota na bino nde toyebisi bino melesi